Shalom bien-aimés dans le Seigneur. Zambé na bomoya pambola bino. Bino nyonso libota na Zambé ya Kinshasa et Brazzaville. Balandi ya zinga zingo balandaka émission na bino. Émission na biso Dieu est amour. Wezali likabu na Nzambe pona tina na kokabola maloba na bomoi. Wezali ko pesama na oyabino mosali pe mosali na Nzambe Pasteur Simon Pierre Mbikai mokambi ya etonga wezwami na lingwala basankusu Assemblée chrétienne Terre Sainte. Depuis un bon moment tozala kolobela mama na likambu na mutu ya mingi wezali kolobete Dieu est le tout-puissant. Alors na kati na mama na likambu wana to bimisaki basu tem na mutu ya mingi oto ebaki na ko développer na mikolo euti koleka. To yaki lisusu komone rien n'est impossible à Dieu. Na kati na yango to fongola kilisolo na mutu ya mingi ya deko oya azalaki kobelisa mwana azalaki possédé na mulimo mabe ekangaki ye munoko pe matoi tomonaki ke mulimo mabe moko ekoki kobloke biteni ebele na bomo ya mutu. Mais pas seulement que ekangaki ye, mais tomoni ke ezalaki pe kokweyisa ye na moto. Ezalaki kokweyisa na mai, mais liloba na Nzambe ezalaki kotalisa biso ete ezalaki na ntina ya komema mwana na liwa. Chute nyonso tomonaki we ezali kosalema na propulse na mulimo mabe. Mutu azokweya kokweya azokweya na impidiste ezali mulimo mabe. Ezali pona kobwaka ye na moto. Mutu azali kokweya na moyibi ya mbongo ya leta. Ezali pona kobomise na prison. Alors tomonaki ke ndeko ya yokaki sango na Nkolo Yesu Christ. Il y a des gens qui volent les possessions. C'est-à-dire que ceux qui ont vendu boye aza na poste te, il réfléchit correctement. Mais ceux qui bapesi ye poste, mbala moko demo bandi kokweyisa na kimoyibi. Ndeko kolanda ba costume na français te, luka délivrance. Papa oyo alukelaki mwana na ye délivrance. Akeko luka Nkolo Yesu Christ. Tomonaki nyonso ekomaki. Akutanaki na bayekoli, mais Jésus azalaki wana te. Tomonaki ke basali na Nzambe mingi. Il faut basala l'effort ya kotambola na Nzambe. Okoya kotikala na identité ya kipaster. Batu bazopeso limieme ya pamba. Kotambwisa batu na bajipu na butu. Tokende koluka mutu na Nzambe. Mais Jésus azalaka na ye lisusu te. Jésus azali na bao bazali ko demeurer na mabondeli. Parce que Bible ezoloba ke pendant 7 ans ya azalaki na ngomba na Pierre, na Jacques, na Jean ya transfiguration. Koya kotambwisa bana Nzambe pamba te. Na lofundu ya pamba, mais na kati Yesu azali lisusu te. Tombeau blanchi. Alors Bible ezoloba boy. Bandeko babenganaki milimo mabe ekendaki te. Puisque bazalaki na Yesu te. Soko okepa nganga, okepa mandona, ou bien okepa mutu na Nzambe aza mulimo santu te. Sida esili te. Elingo loba te ke Jésus akosilisa sida te. Bisika Jésus azali, tomonaki ke tout est possible na oyo azali kondimela ye. Alors Bible ezotalisa biso ke mwana Nzambe ayaki. Akiti na ngomba. Batu bamoni na musika baye kopesa mbote. Nzambe bakimaka pona koluka ye. Nzambe alingaka batu na lofundu te. Bato balukaka Nzambe nde bakutanaka na ye. Yozo luka Nzambe ya koluka yo. Deko mikitisa Nkolo Yesu Kristo tombola yo.
Alors tomonaki ke ikolo atunaki bango mutuna pona nini boye boza kosolola na ba pharisien discussion c'est quoi? Muto azalaki na problème afongolaki bibepu. Ona koloba ke mokonzi na yeli bayekoli na yo bayekoli ya liloba na Nzambe bato bazote ya mamikolo nyonso likambo ya mwana na nga babenga na milima be me bango bakokite. Jésus atalaki bango alobi bino bozali mitema 15 jusqu'à quand na kozala na bino même yo pe Bible na lipeka mais oza incrédule jusqu'à quand liloba na Nzambe ko banda ko rassurer yo likolo na nguya na Nzambe likolo na sanctification likolo na sainteté likolo na kondim oza mikolo nyonso na maloba na Nzambe na munoko mais ko banga Nzambe zate démons oko ko bengana te ozolinga kaka babenga ko pai babetela ko maboko ava matapo na kote bakumisa yo babengo zeta mobeso hein? C'est ce qui t'intéresse. La Bible est que Jésus a tourné qui moutoune. Déplace to soukelaki. On a kolobe que likambo est bandit depuis quand? Papa ya mwana ebisa lobi ezali depuis bon mwana. Mais Jésus a izalaki koyeba. Jésus azalaki koyeba makambo nyonso. Mais azalaki kotuna pona nini tomonaki ke ezali pona koyekolisa biso. Bato na bomoi lelo. Ke likambo ezali bandi lelo. Ezalo botemi nango. Jésus-Christ est la solution par excellence. Bible ezoloba ke l'herbe ye na mwana milima be emoni ko Christ e boaki ye na se e bandi ko agiter ye. To mona ke muto ateyemi malamu abanga ka ba difficulté te bisika Jésus azali. Par moment il y a des esprits méchants qui vous agitent na présence na ko Christ. Ezolinga ko faire croire bino ke likambo ko salema te. Là où Zamba azali likambo esalamaka toujours. Likambo ezali domaine privé na ye. David azo benge l'opérant des signes. Moïse azo yemba azo l'opérant des signes et des prodiges. Le Dieu des miracles. Iblezo lo bake kolo apesa ki mitindu. Na mulima be obaye koli bakoka kite. Mulima be tikaki esika. Mwana ayokaki alobaki. Pe akoyaki lisusu na impudicité te. Rien n'est impossible à Dieu. Mobali na yo azo sale kobo mingi. Mwasi na yo aza matoi mangongi. Eza mulima be ndezali kokwa ise na lukuta. Mulima be ezali kokwa ise ye na impudicité. Par moment zo linga yango te. Mais ezali tango mulima be ezali ko simba ye, azali ko se retrouver déjà na kati na bosoto. Na bana ya lupango bozo futeli. Problème ezali ya ko mener démarche. Pona koluka kolo Yesu Christ apamela mulima be ezali kambi ya kokende nango na famille te famille esilisaka makambo te mutu esilisaka ba problème nyonso c'est Jésus Christ de Nazareth azobake venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués je vous donnerai du repos zamba pambola bino wana ezalaki moi rappel ya mayeto monaki mbaleleki oh Jésus a dit que que milima be ya boy et que ndaka na prière pe na jeûne bino boza ba incrédule bo vandi bozo beta masolo na ba pharisien na eri ya kosambela même yo pe to monaki soko lingingu ya na Nzambe monisam weza li impossible comme possible zala mutu ya kosambela pe ya kokile bilei mando na kosa yote na biloko ya pampamba oh abimisi eloko na kati na etape non mulimu ezalaka na nzoto te ezana musunite luka Nzambe lilobo yebikisa yo anzela na losambu loto zali na mukanda na Jean 5 1 à 15 na banzete na se na ba écran na bino ba komi Jean 10 17 mutu ya sous-thème na biso ya lelo wezali kolobele te la porte de brebis la porte de brebis Denge bakomi dans Jean 10, 17. Mais, le solo tozali kobeta lelo, ezali na Jean 5, tozali kotanga yango, kobande premier verset, qui non a 15e. Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Après ces choses, il y avait une fête des Juifs, et Jésus monta à Jérusalem. Or, il y a à Jérusalem, près de la porte de Brebis, un réservoir d'eau appelé en hébreu Bethesda, ayant 5 portiques dans lesquels étaient couchés une multitude d'infirmes, d'aveugles, de boiteux et des gens qui avaient le membre sec, attendant le mouvement de l'eau, car à de certaines saisons, un ange descendait dans le réservoir et agitait l'eau. Le premier donc qui entrait, après que l'eau avait été agitée, était guéri de quelque maladie qu'il fût pris. Or, il y avait là un homme infirme depuis 38 ans. Jésus, le voyant couché là, et sachant qu'il était dans cet état, déjà depuis longtemps, lui dit, « Veux-tu être guéri ?» Le malade lui répondit, « Seigneur, je n'ai personne qui, lorsque l'eau a été agitée, me jette dans le réservoir. Et, pendant que moi je viens, un autre descend avant moi. » Jésus lui dit, « Lève-toi, prends ton lit et marche. » Et aussitôt l'homme fut guéri, et il prit son petit lit et marcha. Or c'était sabbat ce jour-là. Les Juifs donc dirent à celui qui avait été guéri, c'est un jour de sabbat. Il n'était pas permis de prendre ton lit. Il répondit, celui qui m'a guéri, celui-là m'a dit, prends ton petit lit et marche. Ils lui demandèrent donc, qui est l'homme qui t'a dit, prends ton petit lit et marche. Mais celui qui avait été guéri ne savait pas qui c'était, car Jésus s'était retiré de là. Une foule se trouvant dans ces lieux. Après ces choses, Jésus le trouva dans le temple et lui dit, voici tu es guéri, ne pêche plus, de peur que pire ne t'arrive. L'homme s'en alla et annonçant aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, tikete Zambé apambola bino. Dibota na Nzambe, pe basali na Nzambe nyos obolanda kabiso. Kanda to uti kotanga na banze tezali lisolo bandeko nyonso bayebi. Ya mutu ya boko na 38 ans. Emnanganda ya lotoko soko tuni mutu ko yebi ebo solo paralytique ya 38 ans. Akoyebi soke na yebi yango. Liloba na Nzambe ezali molimo ezali bomoi. Ezali kobikis. Ezalaka na présent. C'est-à-dire que na butu na lelo bino ba bozolandanga na libota. Yo pe mutu ozolandanga yo moko. Kolwa ye ko visiter yo. Puisque Nzambe azobikisa yo na bokono na yo. Mama na likambu na biso ezali ya Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Et tomonaki ke Nzambe oyo azali Nzambe na bokasi nyonso, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Oyo azali koloba que tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Le Seigneur Jésus domine sur toutes choses. C'est pourquoi tozali kolobela lelo comme étant la porte de brebis. Bible ezoloba que après ces choses, c'est que makambu mususu esalamaki. Neti na bomoi na yo makambu ese esalami ebele. Outi ko divorcer bayibi yo mbongo. Orate visa. Médecin alobi ke okobika lisusu te. Alobi ke misu na yo etikali na 2 mois, 6 mois pour que mona puisque comme déjà kokende na kokufa. Après ces choses, gouvernement ebimi mais kombo na yo yokanite. Après ces choses, ba uti ko koselo makambo pa mukonzi ya mboka. Après ces choses, donc eza toujours na makambo yaka mais ele kaka makambo mususu pe ebandaka.
Donc na butu na lelo makambu ya sika pe ezobanda. Bible ezoloba ke na sima na makambu wana oya yo muto yebi yango na Nzambe tya sikoyo eza vi na yo. Iske bandeko nyonso bazolobela basi bakufi. Nzambe azali Nzambe na bakufi te. Nzambe azali Nzambe na bato na bomoi. Ya yo muto ozolanda ngai. Bible ezoloba ke yaki na feti ya Bayuda, feti ya bana na Nzambe. Wana ezali likambo na mutu ya mingi. Wesengeli bakristo bayeba feti ya bana na Nzambe pe ezalaka. Soki bazolobela feti ya Bayuda, c'est que feti ya bapagano pe ezali. Oya bango bamelaka makila ya bato, bazovandela mikuwa ya bato. Oya bango ezalaka soki mutu na Nzambe akweyi bazwi video babandi kotambusa na réseaux sociaux. Wana eza ya bango feti. Omoni sikoyo bapokoli bapoudre babandi kobimisa boyebi. Oyo azokritike mutu na Nzambe oyo asalie 10 personnes na kindoki, mais lokola yayeba filme yango te, nde ozomona zozo ya mususu baenvoûté akwei babandi kotambusa na réseaux sociaux. Keba na yo ndeko banga Nzambe. Bible ezoloba ke eyaki na ngonga ya fete ya Bayuda. Alors Jésus atelemaki pona kokende na fete ya Bayuda. Jésus akendaka na fete ya bandoki te. Jésus akendaka na fete ya batu ya matongi te. Jésus akendaka na lisanga ya bana na Nzambe. Bisika basantu bazo sepele, bazo fete pona liseko na nkolo Yesu Kristo. Bisika bazo fete pona guérison miracle, Nzambe aza na kati na bango. C'est pourquoi Bible ezoloba ke l'Éternel est redoutable dans l'assemblée des saints. Soko lingi omona Jésus zala na lisanga ya basantu. Kokotaka na fete ya ba malfaiteur te. Ya ke tochelie poison akeyi Nzambe akozala na kati na bino te. Landel loba na Nzambe malamu. Alors Yesu Kristo mosungi na kokamu atelemi pona kokende na fete na Bayuda. Mais akokende bongo pamba te, puisque basantu bazali ebele. O Satana kangi na boumbu wesengeli ya bikisi. Nzambe na bomoi ayebi batu na ye nyonso. Même ceux qui ezali ngonga ya fete pona batu mususu o basi bazwi délivrance, yoza concerné te, mais Nzambe ayebi yo. Akosaleke okote pe na liste oyo. Na moma bandeko bazo fete, yo pe o fete. Soko ndimeli liloboy kolo Yesu Kristo abikisa yo. Bible ezoloba ke chemin faisant kolo azalaki kokende na Jérusalem na temple. Bisika fete ezalaki kosalema. Jérusalem ezali cité de paix. Nzambe akendaka bisika trouble te. Bato basemaka trouble bazali bato bazobenga na Nzambe. Nzambe akendaka na temple, véritable temple ezali bomoi na yo. O Saint-Esprit azovanda. Soki molimu na Nzambe aza kati na yo, ekekimia na Nzambe ezali korenye na kati na bino. Jésus akoya na kati na bino. Église okimia na Nzambe eza te. Trouble bandimi bazotonga pasteur, basali bazotonga pasteur, pasteur azokwafe ba serviteur. Jésus akoya na kati na bino te. Mosali na Nzambe landa zala sincère envers mutozo kamba yo. Yo pe pasteur, Bible zoloba que donnez à vos serviteurs ce qui est équitable, ce qui est équitable. Serviteur azozanga na savon, yo zo kitana mutu kamalil. Ozo biseke non a tant souffert. Olingi pas souffrir. Ce que Jésus a lobi matane kulusu ndenge yo yepa mataki. Yo ko sepela na yango. Mais si Jésus a memi mikumba na biso ne kulusu, pourquoi yo ko sepela te que na pas yo monaki batu msusu ba ya ko sepela. Liloba na Nzambe ezali pole, ezali bomoi. Tika ke yo mutozo landa yango epesa yo motema ya ntubele. Kolo Yesu Kristo abikisa yo. Nous avançons. Et bien aimé dans le Seigneur, ba numéro ezali affiché. Pona yo mutu peut-être ozo mitun, lolenge nini okota na biso en contact. Pona lisungi, pona losambu. Adresse à église boyebi yango malamu. Ezali na Mushiba Sankusu. Okokuta bakomi assemblée chrétienne Terre Sainte na commune ya Lingwala. Alors Bible ezoloba ke de quoi ya trouvaki grâce na misu na Nzambe. Puisque kotelema Jésus atelemaki,
atelemaki mpo na fete ya bayuda me ezalaki mpo na ye te. Lere Jésus azokende aye kolekana na liziba moko ya Bethesda bazobenga yango maison ya miséricorde. Liziba Bethesda, ce qui veut dire maison ya miséricorde. Ezali ko représenter église. Église ezali bisika ya miséricorde. Bisiko yo musale ezali ko salema ya ko sauver batu. Église ezali ko exposer batu te. Église ezali ko exposer batu te. Ya omoni mutu ya ye ministère. Ezali basé kaka na kotanga ka bakombo batu. Songolo ezali magicien. Songolo ezali pakala. Songolo ezali boy. C'est ça l'évangile que Dieu t'a donné. Bible ezolobeka, allez-y, faites de toutes les nations mes disciples. Zamba le but que bokende ko sala ba juge. D'ailleurs, pour aller très loin, la Bible dit que chacun s'occupe de ses propres affaires. Dans Proverbe, Bible ezolobenine, même les rozo kende ntubel, kotanga makambu ya mutu mususu te, ya yo ministère ezali basé na makambu ya batu. Yo komi juge. Mais juge aza na porte. Juge aza na porte. Te batu sango malamu. Te batu sango malamu. Soki Zamba pesi yo message, pesa yango. Bandimi bandimele yo ko attaquer mutu te. Pourquoi tu attaques les gens? Et tu cites même les gens. Il y a même bao besoin se permettre pour na koloba na batu que yako tout bele pa na ngai. Mais ça c'est gravissime, frère. Ça c'est gravissime. Ça prouve que tu as de l'apostasie. Bible ezoloba kende ko ya trouva ki grâce pa na Nzambe. Mais bisika nini na maison de miséricorde. Soko lingi ngolu na Nzambe monisama na bomo ina yo. Luka Nzambe na maison de miséricorde. Kende na ndaku na Nzambe. Bisika mawa na Nzambe zeli ko monisama. Ko kende na lisanga ya bato bazali ko attirer kanda na Nzambe te. Il y a des milliers qui attirent la colère de Dieu. Il y a aussi des endroits où Dieu répand le pardon, où l'œuvre de la croix influence positivement la vie des gens. C'est à l'église où le sang de Jésus délivre, guérit, attire la grâce de Dieu. Alors, dans la maison, il y a miséricorde. Liziba ya Bethesda, piscine ya Bethesda. Bible ezoloba kende koy avandaki na porte ya brebis. Porte ya brebis, c'est la parole de Dieu. C'est Jésus-Christ. Nous pouvons lire dans Jean 10, verset 7. Puisque yozo lukanzambe na ndenga faux. Ozozela Nzamba peso libala na ndenga matongi, na ndenga zuwa, na ndenga kobebisaka ba vie ya batu mususu, ko salir ba réputation ya batu mususu. Yo leke pa pasteur frère oyo ko sali likambo boliaki na efufu na permanence osekisie. Est-ce que ebisege na ko sali likambo pa pasteur? Ozozela Nzamba bimiso na celibat. C'est pourquoi ozomona batu mususu bazobele le moto ezotumba kaka bilongi na bango. Eza na bisika mususu ezokende te. Mukanda na Nzambe ezoloba nini? Jésus donc leur dit encore, en vérité, je vous dis que moi, je suis la porte de brebis. Là, c'est l'apôtre Jean dans son évangile qui nous révèle le parler de notre précieux et merveilleux roi Jésus-Christ de Nazareth. Yamokozo déclaré que je suis la porte de brebis. Mais Jésus a de koy. Ya malade à 38 ans. Avant de la porte ya brebis. C'est qu'un de koy. Avant de qui déjà na kati na liloba na Nzambe. Na wapi na maison de miséricorde. Na liziba ya Bethesda. Mais na porte de brebis. Batu mingi baza na ba ensemble. Mais baza na porte de brebis te. Ce n'est pas le fait qu'il y a kokende l'église. Des hôtels se koza na kati na liloba na Nzambe. Il y a des gens qui ont l'église fréquemment. Mais bazali ko vivre selon le principe na Nzambe. Mais il y en a tout le temps l'église. Qui tout motema mabe likunya aza pasteur mais azo yibambongo ya l'état.
aza pasteur azoboma bato na poison na minduki azomenase bato azosacrifier bandimi na magie. Donc il est tout le temps na kati na ndako na Nzambe. Mais bisika telemi ezali porte ya brebis te. Pour être sauvé, zala na ndako na Nzambe telema pe na porte ya brebis. Ce n'est pas le fait ya kosala robobobobo. Ndeko bikisa yo mon frère ma sœur. Non, arrête ça. C'est la mise en pratique de la parole de Dieu. La mise en pratique de la parole de Dieu vaut plus que prophétiser. Ça vaut plus que prêcher. Côté ndenge na zote ya bino boy. Ekobikisa ngai te. Côté ekobikisa ngai te. Eloko ekobikisa bo moyi na ngai. Ezali kosalela loba na Nzambe. Batu mingi bazo mikosa. Bazo ka iseke le fait ya kosimbela pasteur Malette. Ndeko ya kobikisa ye. Ekobikisa yo te ndeko. Fongola motem Jésus Christ abikisa yo. Lilobo eyeli mutu mususu te. Eyeli yo mutozo landa ngai. Yo mutozo landa ngai. Mais bien aimé dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Alors la Bible dit que l'air Jésus a coûté na porte de brebis. Jésus a moni ken de koy a telemi na kati na liloba na ngai. Bien que nazalai kotambol pona ko kende na fête ya bayud. Mais ezali ko seng que na s'occuper na kana ye. Ezana batu mususu ezalaki prévité que saison oy obikisam. Mais le fait ya kozala fidèle na liloba na Nzambe ekoya ko attirer attention na Nzambe likolo na yo. Ekoya ko sala ke Nzamba ecourte pasi na yo. Nzamba ecourte pasi na yo. Souffrance ya batu mingi ezali prolonger. C'est puisque batelemi ne ku ke o Jésus azo yate. C'est puisque bazali komikuta na bandako ya miséricorde te. Likambu na Nzambe ezali ya bibebo. Ezali ya elongi. Ezali ya elongi. Mais au fond na motem isikolo Christ azo vendre. Likambu na Nzambe zate. Motem etondi na yauli. Motem etondi na lofundu. Motem etondi na lofundu. Ozoka pasteur azolo beke yo kumisaki ngai ta vana matana cher. C'est quoi ça? Oh! Ndeko. Église eza ya yo. Église eza ya Yesu Christ. Eza ya yo te. Yo boko peso limeme ya kimutu na Nzambe. Mi boko peso lokumu te. Lokumu eza ya Jésus. Webie loko babengele la satana na lolo. C'est ça pour na lokumu. Lera lukaki azo lokumu. Kombo nezala ki Lucifer. Bala moko kolo apesi ordre na Michael. Sala ye guerre. Allez, boaka ye nase. Archange aboaki ye nase. Akomi Satan le diable. Lokumu ezobo misabatu mingi. Ozomona mutu Nzamba tombola ki ye lokola Saul. Mais likolo na lokumu. Aboaki ye nase. Dengo ozomona batu mingi mokili ezala kolanda bango. Lelo batikali bazomilobela bango moko. Azolobezo zongela ye. Pona koluka lokumu. Lokumu ezali ya Nzambe ndeko. Ato sekusi bibembe mil na mukolo. Tikela Nzambe lokumu na ye. Koluka kokabola yango na ye te. Tozali ba instrument lokola bakonyi we ezala kopelisa na temple. Ezala kosil ba remplacer mususu. Même Mateo nazote lelo lobi ekozala ngai te. Ezana batei mususu bazobotam. Na momato zolobao. Oya ko chama peka boyete. Alors Bible ezolo banine. L'air kolo kutie na porte ya brebis. Dezamba bandi ko solola na ye. Yozo lingo solola na Nzambe. Mais otelemi wapi? Avant au sambel. Jésus-Christ est omniprésent. En cause le bisiko zawane. Mais ozo lingo solola na ye. Mais otelemi wapi? Otelemi wapi? Ma soeur, mon frère. Papa, maman. Mon seul Nzambe. Prophète, archipap, otelemi wapi. Tu as un problème ya stérilité. Tu veux que Nzamba honore yo, oumeli na parti politique, ozan expérience, poste zo yate, otelemi wapi. Otelemi wapi. Soko otelemi na porte de brebis te, ata babeteli yo maboko.
atozi tu mwasa ki asemulu ke nango ba filme yo ba ekocha na télévision lobi papa lingeti ya IGF akoluka yo vérité ko ya kobima vérité ko ya kobima olopambola bandeko ya IGF parce que nazomona yango moko na biloko nzamba sisite na mboka pona délivrance ya mboka oyo nga nazali politicien te nayebi kutu bango te nalandaka pe lokola yo na Facebook. Bible ezoloba ke kono atuni ye ndeko yo zawa bambula ebele boyi ozosala nini? Vous savez, Zamba lingaka pe koyoka mutu. Zamba kozala sa telemi na ndako na yo pona koopérer miracle. Mais azana besoin na kondima na yo. Azana besoin ya koyebe siko zopesa ye. Zamba salaka makambu libanda na liloba na yete. Bible ezoloba ke tobiki semi par ngolu mais na moyen ya kondima. Ngolu essaye koluka yo na porte de brebis. Mais osenga ke o reconnaître yango. On dimela yango. Soko ndimite ekozala pasi. Alors n'importe ya brebis il faut qu'on pousse avec assurance. Puisque Hébreux 4 résolve qu'approchez-vous avec assurance devant le trône de grâce. Le trône de grâce c'est aussi la maison ya miséricorde. Puisque la maison ya miséricorde où il fallait la détruite, peut reconstruite après 3 jours, c'est Jésus-Christ lui-même. Prochainement, nous parlerons de la colonne de Boaz et de Joachim. Le véritable temple est Jésus. Tokoya komona makambwana. Wane foko yana kosuki sama. Ya kenazo big sama nekuke ya bampate. L'herbe zo tunandekoi. Yopo lingo big. Zambe wana zo tunayo. Ma soeur, mon frère, veux-tu être guéri? Veux-tu être délivré? Veux-tu voyager? Tu veux quoi? Il y a des gens qui ont katina liloba na Nzambe. Mais bazo linga koloba te. Dans le moment où vous vivre na porte de brebis, tu dois apprendre à prier. La sanctification seule ne suffit pas. Il faut s'adresser à Dieu. Zambazo zela yo sambela. Azoloba moi qui ai fait l'oreille. J'en ai aussi pour moi. Dans Psaume 34, le psalamiste dit quoi? Quand le malheureux crie, l'Éternel entend et il le sauve. Au télémine à porte à brebis, tu ne veux pas t'adresser à Jésus. Tu ne veux pas prier. Alors, de quoi veux-tu être guéri? Azoban de discours devant Jésus. Oh, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. Mais quelle personne au lingui?
mutozo tuno mutunoyo siyende nganga nelonga Zambe na makoki mazanga ndelo. C'est lui notre proche parent, l'ami fidèle. Bandeko bazala kazo kaloba na Zambe, mais ye makanisi za kaka na noko tata mwasi songolo ko nanya sungi mokonzi ya mboka comme président. Sinazoka bato baza sans foi, sans Dieu. Raconter bazolo bilobela bilobela. Otobenga kana kisasa bilobela mwazi. Yaki asala wapi? Atangi wapi? Nene ebisyo ke pona koma mokonzi. Il faut avoir travaillé quelque part. Zambazo pesa mokonzi pona niveau d'étude te. Zambazo pesa mokonzi po mutu asalaki na SNCC te. Zambazo pesa mokonzi par rapport na motema ya mutu. Motema wezali capable ya kosangisa opposant na mutu ya majorité. Motema wezali na capacité ya kolimbisa opposant ya lobby pona konome ye lelo comme ministre. Motema wezali na justice équitable. Zambazo yebisa Samuel alobi na sina zwi mutu mususu ya motema kolandisa ya ngai. Zamba ponaki David pona niveau d'étude te. Tika bilobela. Zamba ponaki David pona motema. Même Saoul l'herbe pakoli ma foot. Bible est qu'il fit changer à un autre homme. Ma foot wane changer qui est. Okuta mutu na ndako na Zambe azamwa na Zambe ndenga zoloba me azo sakanela mokonzi o atangi wapi asalaki wapi yo lingaki asala wapi bao bazo yibo batangi te basalaki ba place mususu te bazo yiba soko moni mutu komi mokonzi to saye même papa Kabilo azalaki mokonzi foko to saye. Ce n'est pas pour rien ozo mona mutu avandi na bokonzi ke ndeko nommé Chiba le premier ministre wazalaki opposant ezali motema kibokonzi nzamba zo pesa ngo pona motema ya mutu kibokonzi nzamba zo pesa ngo pona ba papier na yo wana te ba papier wana esili simboka na muyipi ba papier wana il a étudié où? Toi tu as étudié où? Bandeko tozongela mama na likambu na biso na za motei nazo tei ya politicien na tei cultivateur na tei na enseignant kopesa ngai couleur te mission Zamba pesi ngai ezali ya kelibota na Nzambe zonga na alima ana yeko pokola mutu mafuta te. Bible zolo bekende ko zo ebisokolo Yesu Kristo lobi nazanga moko awa tozo mona pe importance ya kozala accompagner. Na proverbe Bible ezolo beke moko eza passe. Mibale moko akoko mususu atelemisie. Na vie il faut toujours kolinga pe kozala na batu. Elinko lo betege ndengo komi ministre. Okozala lisusu na besoin ya batu te. Eza kaka na likambu oyo ndeko mususu akoya kosunga yo même mwana ya verni akoya kosunga yo akoya bisoke papa ministre bacheli ambiskati kuna liboso lelo ko bimela boyete Pierre azala ko vanda na Jésus mais akotaki na ndako souverain sacrificateur pambate Bible zolo bekazala ki accompagner na disciple moko oyo kombo eyebanaki te mais disciple oyo ayebanaki na portière pe ayebanaki na souverain sacrificateur. De mutu asalaki ke Pierre akota na palais wana pona kolanda Jésus. Peu importe niveau na yo na rang social na yo, yekola pe ko vanda na batu. Yekola ko vanda na batu. Wezali loba na Nzambe. C'est ici la vraie sagesse. Eza ba diplôme nozo vante wana te. A Bible ezolo ba kende ko lobi na za na mutu te. Donc ozomona kende koyo azozanga lobi ko bisikanji na Nzambe azokita azoningisa mai pona kozanga batu or que liziba ya maweza deja wana
ange na nzambe pa azoki te. Mais mpona kozanga mutu de quoi azoumela 38 ans yeba biloko ya koloba okoya koumela na pasi sapatu depuis etiaki boyeliko